Zela nanu oyo ba journaliste na ya te na ya ba te bongo pesa nga kanda boke conférence de presse mo bovandi mwana moke obungi ya bato boseka bopanzi ba mine na bino non mwana ngo manque ba respect bato bazalaki bakobota mwana wana patron na batiaki micro eza problème na nga te nga vraiment mpo na nga je suis contre innocent mo bazobungela bi abungeli fali bondimi parce que aza innocent bi innocent lokola akomi kinois andima babete na nzela bapanze voiture tomona yango badeplique basala baguerre na bashikito bapanza na bavoiture. Allo ngai awa sante eza misu nga ah! Hey, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé misu nga ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé. Motu nyonso oyo akoki kaka kokontribue na mbongo mokie na fin du mois mpo ete mokolo akobela, misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo oyo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. Commentaire mosusu, bato mosusu babi me bandeko bajournaliste bazopesa bato teti ndenge olobaki au départ, me babakisa eloko mo boyoka pardon. Babi surtout bajournaliste ya bana basi, toka bainosa, babana mike, me bozopesa bango banzoto, ainsi de suite. Nisa mwana moke nga baleki mosusu ba 28 ans, nisa mwana moke gez mauta, mwana moke bebe chanda, mwana moke wana no otemisanga nano olinganga Gaël, no, Gaël Mawete nani, Gaël Gezi aye alingi nga, inonsi be alingi nga na gifle mbata na. Désolé so baporte nga plainte, nalobi kaka makambo so mpo na selo, il mérite pas zwa batrophée wana. Eza point de vue na nga, mpo aselo ana eloko na marché te. Soki babi mpo na kofinga Fali, il mérite voir de trophée. Tozela innocent mpe ayebake moto oyo asimbi Bill Clinton. Nga na mission mo aloba na nga biglo na koluka problème na Bill te, babino bete jdt te, mpo na boyi na nga bakanga nga na nzela, babetaka bango nga. Mais lokwa ya sine na ye Bill Clinton apese Bill Innocent, il a 22 ans. Bill abanda carrière, Innocent la mosusu abotami te, mpo Innocent akozala mwana na 9 to 97, si me trompe pas, ko 97 ans. Sikobi déjà bimisaka biso lokola eboyiki Bill andimi aza innocent. Bill aza eloko te, Bill asila ayeba mpe ke misika ekenda na makofi. Bana poto, bana le monde entier, à partir ya le 1er novembre, tala cadre kitoko oyo esengeli yo se détendre na ba week-end oyo. Yango oyo chez Jongade. Chez Jongade batieli bino bilubu ya kitoko, c'est-à-dire awa ambiance ezali kolala ya malonga na ndenge ya deux fois te, mpo bazali kotumba ntaba ya elengi makasi, ngulu oyo kosepela nango mpe poulet na ndenge ya deux fois te, ndenge kaka bozali komona ezali kotumbama na kwanga ya banteke mpe na eloko ya malili ekosala likambo na kati ya nzoto. Kasi Kasi chez Djonga 2 ezali kofongama kaka chaque week-end, c'est-à-dire vendredi à partir ya 16h ti 5h, samedi à partir ya 12h ti 5h pe dimanche de 12h à 3h du matin. Babosani bino te, tango oye chez Djonga 2 okosepela parce que oza kolia ntaba, oza kolia ngulu, oza kolia poulet na miziki ya elengi. Lokola mokolo ya vendredi bobanda kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4 ye moto abanda kobeta, pe mokolo ya samedi bokozwa les amis des amis, bango nde bakosepelisa bino na barumba ya kitoko, pe mokolo ya dimanche bokozwa Emeli alias de Mingongo, ye nde moto abanda kobuka bino panzi na ba danse ya elengi. Po na bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire, mariage to ceremonie moko boye, bokoki kobenga na numero oyo plus 33 63 54 75 181. Chez Djonga de awa soki oye okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kolala nde awa. C'est naturel o soin. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez recevoir cette belle vidéo qui est présentée par votre humble serviteur Valdi Tambwe. En tout cas, merci pour votre patience, confiance qui est souvent justifiée par cette disponibilité de nous suivre. Nango tsochaka bongo ba vidéo na biso a na kati ya Fimbu na Fimbu News. En tout cas, ça a vraiment bien ba interaction lorsque nous émettons des vidéos en ligne. Bino bozo komela biso ba suggestion na ba remarques. Yango vraiment et tambusaka mosala na biso malamu yango mpe ezali kokolisa biso. En tout cas, les toza eza lelo nayebi ke makambo ezali vraiment ebele na kati ya communauté congolaise esengaka tolobela mpo bino boza mpe na posa boyoka ba ba, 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 ba préoccupation na biso quoi. Mais laissez-moi saluer Bailo de Paris, babi porte à Bandal oyo azo séjourner bongo na kati ya Kinshasa. Bailo de Paris, porte à Bandal, babi mwana mobali moko kitoko ayebi kosolola, donc 5 sur 5 Bailo de Paris. Pourquoi pas président Joli Koto, hein, président Joli Koto de babi Gulf en bavette ya crocodile, babi c'est pas pareil wana ba Brazzaville, donc devoir osakana te. Beni Barça na pesi yo mbote ya José Moulamba na Manu, hein, Moulumba plutôt, na Manu Sakombi, babi 20 ans de métier. Aristide Nzambi, Mazenzongo, Mazenzongo na pesi yo bambote na Lobos na Finlande, na Vie Doyen na Finlande, na Johnny na Finlande, na Jackman na Lille quoi. En tout cas bana poto, Hervé Malenga, papa français, tobandi bon masolo na biso mokoma lelo toza bongo na Gloria Olangi. Avec elle, nous allons peindre le tableau de la situation concernant ba mituna nyonso na rotuna ye ara nayebi ke so na kopesa sommaire moke. Tomoni makambo ebele ya eu des trophées oyo wapi bapesi bongo ba musicien na biso, à l'occurrence ya Fally Ipupa, le king musique vraiment afro africaine. Il y a aussi c'est le Scram, il y a Anita Mwarabu, il y a Bill Clinton. En tout cas tomeka mpe kobeta lisolo yango. Il y a une vidéo qui fait vraiment le buzz na kati ya internet oyo tomonaki bongo, papa chéri Binadama face ya ndeko na biso Barbara Kana, bazoyambana mwa bizu banini, epesi polémique ya kosakana te, hein, bamontre mpe ya Fally emonani, malgré tout emonani kaka mibale. Nana Gloria Olangi, elle est mieux placée ya korépondre na mituna nga. Tikaka napesa ye mbote mpo tobanda vraiment masolo. Bonjour Olangs, la méga star. Bonjour Tamboué, bonjour babone nyonso ya Fimbu na Fimbu, malgré la nsima Afrique Info, mais towana kati ya Fimbu na Fimbu. Merci à tout le monde, merci à le véritable code Nick ya Wuli Musheni, napesi mbote esika aza. Merci à Dezola, mon agence privée. Merci à ya Edo Mopata, surtout Sali, ya Jojo Ngonda, mais la taille avantageuse. Maman Méline Zemba, ya tous Pepe Lambetolo, tonton Lusanga, ya le Dynamo, respect à toi. Ya Sylvie Mbembe. Je te salue, tout le monde balinganga. Ve Gauthier Mascotte, l'homme idéal, ingénieur de banque, n'a pas à Londres, la mort a Guigui Bokole. Voilà. Boswana na Bailo de Paris na ve Caps Kinkela. Sona na ba ve Caps, ve Caps avela ngai. Bailo baila master na to koswana te. Me ngala ngala nga eh. Na badino ve Caps ayebi to kenda. Kanda za ba kombo endokota. Merci. Apesi de bon séjour na fiston koloke za pata na ngata mabele. Et merci Gloria Olangi. Donc merci l'assistance ya président Joli Koto en tout cas. Joli Koto Toko. Ah Joli Toko en tout cas bo bolimbisanga quoi. Joli Toko président, donc soka zo vraiment éloge po toyebi. Gloria Olangi na to sala sommaire tout tout à l'heure. Tomoni bongo bapesi ba trophée ya Afrima pa ba musicien, mais namoni c'est comme si epesi mwa polémique, mais tokende yango malembe malembe. Commentaire na yo, Fally Ipupa azwi 3 trophées na te, Gloria Olangi, koloba nini? Fally mérite wana. Moto akoko ata Satan akocontredire ngai te na biloko mosusu, eza normal. Fally vraiment, il mérite batrophée na ye par rapport makambo asalaka. Toyebi depuis 2017, 18, 19, Fally azwaka yango. Toza eloko ya sika te, po chaque année tozala na eloko ya sika ya Fally Ipupa. Na Côte d'Ivoire mpe namonaki DJ, DJ Arafat bapesaki yango. Namonaki mwana na ye Mayele, Mayele aosala pub "Voter pour papa". Ngai nayebaki obima po aliwana esala bato, esala bato mabe, tu vois. Liwana esala bato mabe, bamusiciens ya Afrique baoka mabe makasi. To DJ Arafat mérite aussi, Fally Ipupa mérite, amérité yango par rapport baœuvre na ye, par rapport à baévénement na ye, par rapport à babiloko ebele, par rapport à disque na ye, par rapport à to ya Fally. Moto akodouter nango ata 2 minutes aza te. Mposo odouter nango, ata Satan na okango ndoki. Pour Fally Ipupa, félicitations l'artiste. Je pense que jour J déjà na ma na jour J moins 0, il sera à Kinshasa. Oui, merci Gloria Olangi. Mais lui aussi, pour sa part, c'est Léo Scram. Hein, Serge de Bandalungwa. Un vrai tonton a PC Mbote Skazali pe azu trophée na te, Gloria Olangi. Commentaire no gozane. Ya sele on a comprendre on ce côté. Bo expliquer nga bato bolanda biso, trophée sele eza nini? Meilleure vidéo. Meilleure vidéo en 2019? Ouais. Ya nzembo nini? So manu ya manu so nini, so manu so nini. Yo kutu journaliste, oyebi te nzembo sele yo eza soki manu soki nini. Soki osele yo video abimi meilleur clip, to banangaki baclip asele yo eleki baflaye, eleki bakana sucre, eleki ba Le Roi Manitou sur me dire. Je sais pas soki sele yo na catégorie nini bapesi ye deva Dadju, nayebi te, deva vi aulo, nayebi te. Osele yo akozwela biso trophée, je sais pas. La mosu ayeba na bato yango sele oyo azwi deux trophée, ata bino moko totia micro baladeur na ndenge mabe te na problème na sele osram te. Totia micro baladeur kaka na vene basele osram na veni na bango oyo to locataire ya sele yo ayembela so nzembo ya sele yo. Toke mosika te, so bika yo banda balingaka sele yo te kaka na lopangu ya sele osika. Aza na lopangu, aza na lopangu na Lemba, aza na lopangu na soki na Njili na Bandali. Toke kaka balocataire. Na Njili te, wana commune na biso. Te, aza na lopangu na Njili, oyebi nde te. Ngam na oyebisa yo, yo nde moto oyebi te. Mo ntango autaka pota ndo vanda veni yoka nayebisa yo te, to évolue kasi. So otuni ye, sosola na bando ekabla bando eza solo. Sele osram balocataire ne 3 wana baexpliquer, bayembaka nzembo ya sele yo sram. Balocataire ya sele yo bayemba nzembo ya sele yo. Toke kaka na balocataire na ye, so balocataire ya sele babwana biso ba bachrétien. Toke kaka na leko alanda sele yo sram ayemba nzembo ya sele yo. Tu vas comprendre que sele yo ne mérite pas batrophée na ye. Aye batrophée mosusu eza eloko na classe, hein? Ba examen d'état, bozwi 72, mwana mayele azwi 60, yo moko okomama eh. Obike bapo na yebi te sika euti e toloba yango mpe babiso babisusu eya likambo ya chance. Chance eloko pamba. To aselo, c'est par rapport à banzembo wana. Je suis désolé, il mérite pas, parce que améritaki yango, toko tolala pongi mpe te. Ata otuni bamisi aselo, baoboya likambo ya trophée asele yo po nzembo wana soki Johnny, soki soki epeze yango te, ata na bar na bango ya veni na bango ebetaka te. Clip wana elekaka kaka na YouTube na ye to comme la de vie. Il a eu ba trophée yango na catégorie ya clip, oui. Ce que deux trophées, ça base de quoi? Moi vraiment, je suis désolé na ba membre ya jury pour celle osra. Maintenant oyo Gloria Olangi, c'est comme si otaxé commission wana organisé ma batrophée wana ya Frima, c'est comme si négociation elekaka nango. Mpona sele yo vraiment, naza désolé. So baoke porte nga plainte mpona babi bongo bato yango Afrima eza ni Afrima Award. Na désolé, so baporte nga plainte, nalobi kaka makambo so. Mpona sele oyo, il mérite pas zwa batrophée wana. Eza point de vue na nga, mpo asele oyo ana eloko na marché te. Soki babi mpona kofinga Fally, il mérite voir de trophée. Afingaki bien. Mpona kofinga, vraiment méritant, mpo asalaka mosala ne kitoko. Merci Gloria Olangi. Il y a aussi ta concert. Non, non, ta sœur, ta compatriote, moi, na mboka Anita Mwarabu, pas zogi trophée na évité. Anita azwi trophée ya nzembo nini? Ata bino mo vraiment, Anita Mwarabu azwi trophée ya nzembo nini? Ya nzembo nini? Bill Clinton pas vu. Hein. Bill pas azwi trophée, Bill pas azwi trophée ken te. Na comprendre makambo ya trophée te, na désolé, nako répondre sikoyo te mpo na oyeba te. Anita azwi trophée ya nini? Anita azwi trophée deva vi aulongomba, deva Dadju. Arrêtez, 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 arrêtez. Na nzembo nini? Explique nga. La mosu nga atalaka nanga TV te. Anita na actualité, nous tous on a toyebi Anita na nsima ya Fally. Ko trophée azwi na nzembo, bayembaka na bango nyonso. Je sais pas, trophée. Bayambi baleteta awa na mama Mbila Nzambe bateta apesa ye trophée. Aboni ba jeu boko. Ataki sexy. Azwi trophée ba sexy. Afrima Award Mimeri azwi yango mpo azalaki ye sexy. Ok. Là vraiment oza en raison. Soki onaki sexy Anita vraiment félicitations. Merci Gloria Olangi, tokota vraiment na vif du sujet ya mokolo mwa lelo. Tokota na bain ouais. Trophée. Nga na kolinga te bapesa moto mo trophée lokola nga nazwaka la mosusu babanga nango na page mo olinganga te misala nga chaque année meilleur journaliste ya internet c'est par rapport à mon travail malinganga te so atiaki moto mosusu adonga bale te okosi glo akenda glo ya marge na mosusu bakanda bandi glo asala mosala okotiela nga nani ava bonga na zo invité azo invité eza pasi ko ya Anita vraiment Anita na ndenge mabe te na problème na yo te toyebani te tosolola te tobengana te tokutana na nzela te topesana mboto te tofingana te toza na rando te mais trophée no wana fo mo revoir yango tuna ozwi trophée nini. Merci Gloria eh, Gloria Olangi video moko ezosala base na internet na ndenge aliseki te wapi tomonaki papa chéri na kati ya boîte na ndeko na biso Barbara Kanam. Mwa polémique esalami nayebi te bato mosusu balobi ke Anita Mwarabu lelo oyo bakomi mwasi na mobali na papa e non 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 nabosani na Barbara Kana bakomi mwasi na mobali ete oyambaki eloko yango nde boso balobaka o oh, Barbara abimaka na via Wulu Longomba o oh, Barbara abimaka na papa Wemba o oh, Barbara abimaka soki na boye soki ekomi na JB JB pa célibataire Barbara azalaka marie po ati lelo toyebi mwasi ya papa chéri te toza libre bakoma mwasi mobali bango baye bayeba mambosa ba mikolo na ndenge mabe te nga mpo na nga olinga papa chéri abala nde mwasi ayebana te baba te te nga mpo na nga papa chéri nakolinga te alinga mwasi oyo ayebana fo azwa mwasi mo bato bayebi te abimisi mabu bato bakamwe azwi te mwasi mo boye so mboka mo boye bato bayebi ye te oyebi pourquoi bato bayebi deja moto azalaki nde deya liboso to nakolinga te azwa su motu mo bato bayebi azwa motu mo bato bayebi na bango te esika awuti ka mama baza mwasi ya papa chéri esala biso biso ekomi babarbara wana déjà ah, fausse affaire on est kaka na basouci. Bah, les goûts et les couleurs oyebi masolo na moto ya moto na choix na ye moto deja amona deya mpasi ya liyanza kolinga ata tambola makolo ngulu mpo balongola yango kana eloko moko ezala na aiguille Kombeta biloko ba Blanchard mosaka. Prendre yo. Moni moto aka pas moto aka deya pasi olongola zemi sans anesthésie soki moki olongola soki ozaka motema. Ocoki exemple olongola zemi wana soki oza mpe na expérience nango. Namemi obi na ngai nakei na eloko mosusu namemi mosusu na eloko mosusu moto ayebi pasi ya obota akobeta mwana motu te bato babeta bana bato ezaka bato babota te ayebi pasi ya mwana te papa chéri bapasi oyo tooloba ayebi yango to moi je sais pas aza point de vue na nga soki nga aluka mwasi bato bayebi te aza ni politicienne aza ni chanteuse ni danseuse ni journaliste soki azo te na église moko boye afaçonne ye mais aza motu moko bato bayebi te awuti wapi na gauche to droite esali bien makasi yaki papa aki kombo na ye afaçonne motu moko bato bayebi te omonaka ye nde ye nde vraiment ça biso bien mais soki ezalaki ya barbara nga na contre yango so eza buzz te bacréaki so eza ya solo je suis contre parce que aza toujours kaka na kobanga aza motu to mosu ye mo ayebi makambo nazosala no aza mokolo napesi point de vue na nga te ke nandimisa ke eza bongo te mabi mpo na nga naza contre aza point de vue ya Gloria na na relation te na Barbara to papa chéri te nalobi ka vérité mona eloko déjà déjà ke bozalaka 10 na entourage ka yo motu la mosusu kamo osala pasi bato bakomisa lokola lokola crime oyo ya monquerie mpo na yo okosala makambo mosusu esala biso bien voilà. C'est bon Gloria Gloria Olangi toza mpena kaka tolo tolobela bongo vraiment actualité Gloria Olangi tozomona interaction moko esalami yayi Bill Clinton oyo dernièrement te koleka bonne émission c'est comme si abimisaki bapropos moko ezalaki comme si un clash envers ndeko na biso Diamond oyo aza mpe ka africain lokola ngai na yo nayebi totalaka no émission yango epa Papi Mboma oui, oui. Sikoyo lelo tomonaki lobi patron na biso ya Afrique Info na nkombo ya Frank Semai Disuka ayambaki bongo ndeko na biso Innoss'B mais Innoss'B mpe c'est comme si alobi babiloko moko boye oyo bato ebeni atangi bacommentaire basepeli nango te envers grand frère na ye Bill Clinton. Si j'ai compris par rapport à l'explication que moto abandaki ezalaki Bill Clinton aboyi Diamond oui, oui. Diamond akoma moto yango ye nde moto aza so so moto ya Tanzanie so mpe voilà Bill eh, moi, bah, a comprendre déjà Innocent comme déjà impoli. Bill faut comprendre que Innocent déjà comme kinois. Innoss'B a comme déjà kinois. Obi nga na nga na za ana kwa so supporter Innocent te. Preuve ane conférence de presse tomona elongi na nga ntango aso supporter Innocent akoma vrai Kinois. Atimbi. Oyebi biso babengo ekoma lokola injure, ah ba Kinois. Tu vois, comme le injure. Innocent ntango auta Goma, il était vraiment un garçon très poli. Moi, je parlais bien avec Innocent. Azoboya ba polémique. Nga na yebaka Innocent tofanda ne boye na ya ne prince. Azoboya ne ba polémique. Mais Bill faut comprendre que Innocent comme impoli. Innocent sikoyo ayebaka moto pa simbi eh. Ayebi te, ayebi spon te asimbi. Eza bien osala caméra bo interview okokangisa no Bill, mais Bill akomona nzembo abeti ye. Musique mpe ekenda bongo. Infraction. Eza musique ekenda bongo. Oh yo kana oyebi histoire eleka na Chetemba te, bitumba na Chetemba ke tuna VKM Chetemba Wenge maison mère na BCBG. Yo ba bitumba esama te na 5 sur 5, Héritier asala trouble kuna. Okanga ota monde musique ekenda bongo. Héritier lokwa Innoss'B akomi Kinois. Akoti na bienvenue dans le monde Kinois musique. Après beta musique ba Kinois te. Lokwa akomi Kinois mo boya boyi ne Fally, aboyi ne Bill Clinton ezali loko te bila sila ya beta zenith ya Wera nini. C'est bon. Tozela Innocent mpe ayebake moto oyo asimbi Bill Clinton. Nga na mission moko aloba na nga Big na koluka problème na Bill te, babino bete JDT te. Mpo na boyi na nga bakanga nga na nzela babeta na bango nga. Mais lokwa ya signé na ye Bill Clinton. Apaiser Bill, Innocent il a 22 ans. Bill abanda carrière Innocent la mosusu abotami te. Po Innocent akozala mwana na 9. To 97 si je me trompe pas. Ko 97 ans ko Bill déjà binisa biso. Lokwa aboyiki Bill. Andimi yaza Innocent, Bill azeli Bill asila. Ayeba pe ke misika ekenda na makofi, misika ekenda na obeta. To ayeba ke ntango atambola na nzela Innoss'B ata aza na maître ne wana obeta, maître ne nayebi bien atambola ne wana, abeta Bill te. Bill il est populaire. Asa yebi yango. Innocent n'est pas populaire comme Bill. Toloba vérité, toboya, toboya bato na loyenge te. Arrêtez, arrêtez. Innoss'B n'est pas populaire comme Bill Clinton. Makambo Bill asala na mboka Innocent asali yango te. Makambo oyo Bill asala na mboka oyo Innoss'B no asali yango te. Botika zela nanu oyo ba journaliste na ya te na ya ba te bongo pesanga kanda boke conférence de presse mo bovandi mwana moke obungi ya bato boseka bopanzi ba mine na bino. Non, mwana ngo manque ba respect. Bato bazalaki bakobota mwana wana. Patron na batiaki micro. Eza problème na nga te, boponde kango na eza ponde bien ya Frank. Boso Frank atia mutu micro, Frank mango Frank alobaki mpo aza Frank. Innoss'B bakova ata bando finga bato bopesi ba micro na ye bongo akomoloba bilo mo bazobungela Bill abungeli Fally bondimi parce que aza Innoss'B. Innoss lokwa akomi Kinois andima babete na nzela bapanze voiture. Tomona ba mo ba depuis basala ba guerre na ba shikito bapanza na ba voiture depuis ka tuta voiture na mira tuta mutu mo ya, ya, ya bango kuna. To andima ba guerre wana andima pe batie bouteille nde ezalaki brigade na Héritier. Oexcité mpe bato ya la haine. Eza monde na musique akomi Kinois. Bokomisi ye Kinois. Bokomisi Innocent Kinois moto autani Goma se retrouver na Kin. Ayaka ne très poli akoma otamona ba Kinois ba maître ba Kinois bapesi ba musique ekenda bongo. Musique ekenda bongo ya Wenge. Musique to ekoma nango Wenge. Lokwa ekoma Wenge. Aboyi ne Fally, aboyi ne Bill, a démarré ne Bill, a démarré DJ Abdul, a démarré bato propre bopesi temps démarré bato. Po abike abanga ne mutu te. Na 22 ans na ye. Po bébé Chando abeta stade de Martino afinga bato te. Bébé Chanda abeta stade de Martino afinga bato te. Il respecte de gens. Bébé Chanda bayamba pas président de la République. Po inosa betaka to parce que solanga bato azanga na président, azanga na président so azanga kala. Yango asala loka monde abanda kovuka to abika so meki bolandelo. Mais bébé Chanda wana président bayamba ba Wera bayamba Kofi en succès. Wera ya succès ya tongo, Kofi Olomide, Tshala mwana mbila ba tutu ba papa yamba bayamba bapesa bapesa mwana bébé Chanda kiti ya ye moko te ka ba meme pa mara ye pa vanda lokola ba musicien. To ba misa mbongo akupasha so lokola mbongo ne komeli Innocent te. Innocent a produit superstar. To pa bima mutu afule superstar. Abima ye moto ndako na bango auta Goma se retrouver na Congo te asali musique. So na Kin te. Ase retrouver na Goma azwe na superstar. Mais aza merci Akon, merci Vodacom. Te ça te que ovanda bondo bungela bato ondo boya ba Bill nga vraiment pona nga je suis contre Innocent. Wana eza lokwa un jour ofinga ne penga. Yango moni hein. So moni mobali gamo mwa moke mwa basa mikolo hein. Abanga no abanga na bango suba tout te. Comme ba manquement bon so mutu mwa debi madana glo olangi na 20 ans to abanga ya mami lela te. So mutu alinga déjà mami lela obanga ne glo olangi te. Ba laisser alors ça fait trop. Non pardon. Laisse-moi te paraphraser na moi logo bakisi wana. Mais na moni ba commentaire musu bato musu babi mais bandeko ba journaliste bazopesa bato teti ndongo lobaki au départ mais ba bakisi eloko mo boyoka pardon babi surtout ba journaliste ya bana basi ba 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 innocent ba bana mike bozopesa bango ba nzoto ainsi de suite. Na lobi nga lokwa Innocent akoza mobali na nga te. Aza leki na nga mosika. Moi j'ai 30 ans, Innocent 22 ans. Leko alanda nga mokolo ya Innocent aza na États-Unis Lionel Onila mokolo ya Innocent. Innocent mwana moke makasi a génération na nga te. Innocent mwana moke, nga na baleki mosusu ba 28 ans. Innocent mwana moke, Gaz Mawete mwana moke, Bebe Chanda mwana moke. Obanda nde otemisa nga nano olinga nga. Gaël, no, Gaël Mawete, nani Gaël Gezi. Aye alingi nga. Inonsi ba alingi nga na gifle mbata. Gloire se bolingo ekipa oh, tomona ndeko na biso joueur numéro 8 na biso équipe nationale nani eh oya poto wana Kebano tala différence ya na sala mon scolaire to tanga na classe moko mobali na nga moya blebla to tanga na bino classe moko façon mobali na nga moya étudiant to tanga na bino classe moko mona nga na mobali moya étudiant. Bosokopa sous-sol ezangi nga na oyeba Gloire Olangi. Oh, toza tanga bango toyebana ti bino to totanga ba Cédric Cédric Lumbala biso tout ba classe moko ba omona nga déjà na mobali moko ya étudiant ta na nzela totambola nzela moko nati kosala amour scolaire ta amour académie na sala te ba Jojo Leko bolanda nga ba Yann Bombolo bolanda. Prostate eza maladie oyo eza na makambo ebele mais na 2 minutes oyo nakoloba kaka ba points essentiels. Tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka ba papa. Balobaka ete prostate eutaka beaucoup plus pona ba papa oyo basalaka rapport sexuel mingi mais eza bongo te. Prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 ans na komata oyo bakomi bakokoma na difficulté ya kosuba, c'est-à-dire papa soki amoni deja oza kosuba masuba eza kobima na vitesse te, oza kosuba masuba eza kobima na de nzela, oza kosuba posa ya kosuba eza lisusu te, eza osila te mais masuba pe ezobima te, yeba ke no papa ozo developper deja prostate. Prostate wana ememaka pe faiblesse sexuelle, donc pona nini ekomi na inflammation na niveau ya prostatite, donc ekomi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana, oyeba ke no oza deja na kati ya prostate wana. Prostate wana traitement na yango ezalaka kaka opération, opération, mais na cabinet docteur Hakim toza na traitement sans opération ya prostate. Quel que soit oza kosuba masuba eza kokende su na vitesse te, ata 1 mètre ekomaka lisusu te, oza kosuba posa ya kosuba ezosila te, yeba yaka na lombangu na cabinet docteur Hakim Chebi José, ou bien obengi biso na plus 243 84 06 55 760, ou bien osabonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel, wana okozwa traitement ya prostate. Donc tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle, prostate wana ebomaka, prostate wana e ezali maladie moko mabe oyo eza kobika na produit naturel na cabinet docteur Hakim. Nanga baninga totala ba Derrick Kabeko bakati to ya bolanda nga na sala ngo te, je n'ai pas le temps. To innocent pona nga leka musika. To soki o manquer mutu ko bilinga na contre innocent. Bah, il a fait ça chez, il a fait ça chez Fally Ipupa, bato bakotelaki ye. Alatisi Fally couronne moko taba lokwa Fally, bato babi akoli. Innocent bi passe musique non te. Innocent bavandi boye, superstar ezui etindi États-Unis alie na akone mesa moko abimi na produit moko boye. Fally Ipupa il a souffert pour être Fally aujourd'hui. Bill Clinton a oti bobo ayepa Werrason asalaki Bill Clinton. Biloko na mosusu Reagan akufi na Innocent apesi biso yango te. Yo pe kosa ye te pasa ye fitini soki na Dasimon soki mama Idmoni. Ekosa ye te. Parce que ça fait trop hein, ça fait trop ba biloko na moni comme leka trop Innocent avandi ma ba bungela bia ba ke bilo sila. Musique à stade stade de Martyr. Oyebi musique à stade. Chéri nanga koma mbeya mbeya. Musique à stade. Musique à stade. Innoss B. Oza leki na zo linga mingi obi respect ozo pesa nga. Mais pour na comportement na vraiment na komi dessus. Entourage ba kino ba kosa yo. Moi soko okende bato ngo simba na bayebi musique oleko. Bato bayebi musique oleko. Bato wana bayebi musique oleko. Pe nayebi si omoni Bill Clinton tambola nzela na ba gardes pokenda Palm Beach trop avec Thierry Kabamba bila oya wana musique ekenda pe na makofi bila obeto sérieusement. Donc teke mambo oloba bato bakoyina yo, oyebi communauté na biso nde ezalaka. Ntango ye alobi na Bill bosepeli ti so amona ya mabe Bill ya mokolo afa benge ya na telefone yaya naza leko osali bon poani to innocent ya démarrer Fally botrouve yango normal, a démarré DJ Abdul botrouve yango normal, aboyi DJ Abdul aboyi ba DJ aboyi ne bato tamona normal. Diamond aza pe aza pe porte parole ya Diamond te. Diamond kutu nayebi ye te, comme on ekuyi moto ozoba yango bianga nayebi na ngai te, nayebi na besoin oyeba Diamond te. Sa featuring na Fally. Soki esani so se featuring Fally nde soki fona yeba ye po aza Diamond ye ayebi nga ofala luka na featuring moto ye moto aluka Fally, c'est différent, ye aluka Fally mais innocent moto aluki ye. Tobeta totamisa no makambo te. Obili oyo bili oyo bili abeta pa Werrason, Werrason ba trophée na ba générique oyo bili abeta. Batindika lokito toyebaka bili asala. Bili wana ba shaki babina pona Bill Clinton. Toi tu viens dire que Bill aza eloko te. Bill asila kala. Ye siko azali. Il a que 22 ans. 10 ans plus tard, azaka innocent. Asa succès ba mike. Asa succès moya bana mike. Po moto na 30 ans olinga innocent, moto na 30 ans innocent nga boy 30 ans vraiment na musique innocent. Mais wana bazobeta pe na bana akomobeta na ba Zenith déjà. Asali mpiaka na point noir. Na ki succès bokumisa ye piaka bakiti ya pamba na point noir. Allez-y comprendre na comité. Arrêtez de faire ça. Mais Gloire, toza wana vraiment. Non, non, non. Bill Clinton, tant que yaya, tant que oza yaya, kotanga na baja bana mike te. Kolingaka toza manipulé par des journalistes aussi. Tu vois un peu Parce que le journaliste, journaliste oh, ayambaki, on peut pompo innocent manqué au lelo. Papi Mboma. Je, je suis clair. Moto ayambaki, on peut pont innocent manqué au lelo. Parce que soki pe makambo innocent te soki ya daimon te soki akoma yaya innocent liboso ba génération moko nayebi te. Là mosu alinga manqué te. Totika ba aventure. Totika ba aventure. Wera ayebi valeur ya Bill Clinton. Paix à son âme présent nani nani Kabele père ayebi valeur ya Bill Clinton. Mais papa Tshisekedi ayebi valeur ya Bill Clinton. Toke mosika paix à son âme Mandela. Ayebi valeur ya Bill Clinton amona Bill Clinton makambo bila sana mboka. Mandela président. Ah pardon azalaki moto Afrique du Sud. Mandela ka Nelson Mandela. Obobi te kasala Corée azoleka na mboka ni. Corée azoleka na mboka ni. Corée azoleka na mboka ni. Yo mona Bill na Corée te ba Werrason na Corée. Mandela azalaka te. Mais Gloria, eh, ndeko na biso innocent atelemi eloko mwa bibili ozogangela ba zénith zénith yango ozalaki no mpe accompagnateur ya maison mais yo moko deja obeta zénith biloko na nyonso wana vraiment okopesa ata conseil te ndeko na biso congolais. C'est ça problème te son entourage kinois esali bien makasi omoni tela mosu héritier obenga bane omanke motu mwa masimba tata jiba obenge bato asolisaka bien bamoki esika mabe te te on a vu hein. J'ai compris une chose na vie kolinga ozala mpiaka te na vie kolinga kosila te mpo moto okwa innocent omanke yo innocent vraiment ye lelo eh! Innocent na 22 ans to bila osala succès tititi innocent azalaki na âge nini innocent bi il avait quel âge innocent bi azali na âge nini innocent mpo comment eza innocent bi te eza innocent to il est innocent même na makambo eleka na kini oh, ameli whisky na retard azwi diplôme na retard azwi diplôme ya autodidacte na retard non yaya asengi ngo pardon leki na ngai nabengo ma leki nango napesaki leki mpo oza leki na nga oke mosika Bill Clinton napesi osu conseil kolinga te moto atio micro po atika mwana mwa mokie amanke au respect. Moi, ntango ozoloba ba vérité bongo mpe c'est comme si ozo engagé un bras de fer avec euh, ton grand frère Papi Mboma oyo bozala est-ce nga naza problème na moto otangi kombo non ye nde moto ayambaki Bill Clinton eza problème te mais question moko bonde etindi lelo Innocent akende ogafele Bill Clinton c'est émission passée le dimanche Innocent répond d'ailleurs jeudi non arrêtez totika babilo mosusu tosalaka ya lokwa navandisi Fally na plateau mpona ketu na Fally likambo la mosusu ya chanda mpo chanda loba obungela Fally babiloko ebanda mpa Fally bolekisi yango ebandaka oyebi biloko mpe lokola bavie josar tipo tipo gafe oke makala nde manke bi lelo lobi amanke nani je sais tipoi lobi kuna mpe kuna mpe lobi kuna mpe omanke oyo nani gentamicile lobi kuna oyo omanke mpe éclisse mososo mpo bango tu akomanke mpe kaluji babetaka na bakesa bato omona bakaluji wana babeta basali tu wana epo bajibe na bawera moto abeta ye moko aza te akobungela mpe sele osram lobi mpe kuna mpe lobi kuna mpe lobi kuna mpe akobungela mpe mutu moko bope apesaka respect tu vois un peu aosala yango parce que eza nango ndenge na ye eza genre na ye Inonce bi félicitations j'ai compris que tu as grandi comme vraiment vrai kinois kinoise batimbisi a vrai kinois surtout ba chroniqueuse ye moko ayebi vie nayebi vie de privé te moi je pense que en train de voir. Voilà. Oui, merci, merci vraiment Glo Olangi. Ouais, Azalaki vraiment euh, véridique quoi. Na dossier où vraiment est glacé beaucoup de sang et faire couler beaucoup d'encre. Mais en tout cas, tant sala benaka qui dit bah pas bailo de Paris porte à Bandal. Babi makambo ya kosakana te. Euh, je salue aussi l'assistance de mon ami Marco. Bah, il fasik quoi. Glo Olangi tozaka wana vraiment. Totomona mpe un featuring oyo wapi s'annoncer déjà tomona bango na kati ya studio jeune leader mosusu na nkombo ya Gaz Mawete na Fally Ipupa commentaire ndenge oza ndeni. Non, c'est bon hein. Boloba Fally alinga ba featuring na ba kinois te. Afungolaka bato motema. Ye wana kena Gaz, napesa napesa Gaz conseil ngai bi okoma lokola ba misusu te aujourd'hui Fally apesa loboko lobi tomona obungeli Fally. Obika normalement moto akofinga bato eza Gaz. Po Gaz amona amona mona chango hein. Mais sikoyo. Gaz aosala yango te, respect avec tout le monde. Il a fait featuring avec Fally, Koffi Olomide aussi. A vivre mpe bien. Ape na ape na nini na moni babenga ngo nini, producteur amoni Bomba ye musique na Bomba ye musique, il voit misato aza misato amona alinga mona moni. Mais Gaz, il respecte de gens, il est poli vers de gens. Yaya, yaya ayokaka bato. Je sais pas s'il va changer un jour, mais namona mwana wana, ayebi te mwana ndenge ayoka, avandaka bo. Gaz ayokaka kaka. Nga nafanda na Gaz, nafandaka pa ndenge mosu akei tofasisi miso, tobeti masolo, ayokaka. Akomona nga wapi? Nakende kosudela marotana. Moi, j'étais avec des gens, Gaz akoti, mutu moko ese Glo Olangi avandi kuna, il s'est déplacé. Nga navandi moni siko tozala, Gaz avandi, ah, nga navandi wakoti, batandi bilamba, il s'est déplacé, aopesanga mboto: "Glo, Glo, boni?" Nga te Gaz omoni yo aseki abistar, talaka yo yanga na pa tosala émission. Lui, c'est Gaz, mais moto akofinga bato eza Gaz, pa Gaz amona tiango tobika bana tiango baka bempoli bateti. Mais Gaz, c'est un garçon très poli. Aujourd'hui, fait toujours avec Fally Ipupa, avec Koffi Olomide. Poto Innocent akendaki, Gaz pakei. Gaz, il a une très belle maison na Makompo, kosi ndako nondima teke mwana na moke ofuta ndako ya bongo. Boma ye musique, amonaka bayusu banaza, amonaka badaju, ato amonaka bato tolinga to rêve, amonaka bango bazalaka ensemble, atobeta Bercy, atozala lever des rideaux ya Zénith de Paris ya Naza. Je sais pas, bonne chance na ye, on le soutient. Ana bafeaturing ebele, asali featuring na Fally, ya Koffi Olomide, ya Naza, ya Daju, ya Yusufa, asali featuring na bato ebele. Gaz Mawete de bon, je pense qu'il est déjà kin, je sais pas, parce que atindi nga baimage na ye, na ye te soki azali na kin, nayebi te. Mais courage na ye, nalinga so namonaka bon, parce que il est le frère de, azalaka frère ya Francis Mirage Supersonic. Bato bayeba ata azalaka ndeko ya Francis Mirage. Oui, merci pour l'information, Gloria Olangi. Mais Gloria Olangi, kaka na makambo ya koappuyer ba jeune oyo baye vraiment na pepe ya sika. Tozalaki bon anniversaire ya Robino Mundibu na ndako na ye oyo wapi nayokaki si ezalaki nango répétition, mais pour lui l'utile à l'agréable, ameka mpe kosouffler gâteau na miso ya bafan na ye so bazalaki wana na bapanzisi yango. Amekaki koloba eloko mo boye wana oyo to mosusu bato ebele bayebi te. Alobi aza invité ya Fally Ipupa le 28 na Bercy. Esali bien. Première fois arataki oyo, bakomata batelemaki ya tour oyo eza ye oyo nayebi eza Mundibu ya Gaz Mawete, Fabregas oyo ngai nayoki, mais oyo naomona bato bazobela yango trop eza ya Mundibu e Gaz Mawete. Ta Fabregas esa biso be banda mpe asenga yani pardon, basomona na mosusu Fabregas même podium avec Fally Ipupa, esala biso bien le 28 février. To ya musique nde boye omoni Gaz Mawete. Sikoyo na mituna, sikoyo Mundibu basola te na Fabregas, basuka wapi na podium? Po fo babunda mpe bona bango, fo babunda. Gloire, lelo otindaka bato na bitumba. Fabregas babunda mpe na Mundibu mwa ndambo, po tolembi mpe obika mitika Kongo nzere bamewenge kama tika makambo ya bitumba. Merci à tout le monde. Merci avec Caps Kinkela Mazenzongo. Merci. Vie na biso José Moulumba. Nga na mela te vie. Nga mwana mela na nga te anniversaire na yo na pardon, mariage na na mwasi no Beni Samba, na mela te, nayebi kutu makambo eleka te. Na kaka bato bamela balangwa 3 jours to bon, mwana no osala ba tricage na ndimi na nga kaka yango. Merci à Edo Mopatas, merci à Jojo Ngonda na ta avantageuse. Mame Mili Nzemba, tous Pepe la Mbetolo, merci à Sylvie Mbembe de moi. Respect à toi, Sylvie Mbembe. Merci à Dynamo, Tonton Lusanga, respect. Respect aussi à ya vieux Gauthier Mascotte, l'homme idéal na biso, ingénieur de banque na biso, topesi mbote esika ozali. Merci à Tonton Lusanga la Dynamo, bato to balinganga ba vrai de Glo Lang. Je vous aime beaucoup. Bato bato na novembre, ba joyeux anniversaire na bino, voilà. Oui, merci, merci, merci vraiment. Avant na banda bongo to mosusu saluer bato basungaka biso. Laissez-moi présenter ba mes condoléances na la famille Massamuna, donc vieux nanga Bodir Bolanga Yabo. Hein, moninga vraiment à 13 ans pour tout abungisaki bongo maman na donc mère Malou. Hein, mère na biso vraiment, donc maman Bolam vraiment, donc mère atikaki biso. En tout cas, paix à son âme, paix à son âme, mère, en tout cas que la terre de nos ancêtres soit douce et ouverte pour lui, donc pour elle plutôt. En tout cas, on a profité de l'occasion pour nous saluer Baïlo de Paris, Babi Porte à Bandal. Hein, porte Bandal Bayilo de Paris napesi yo mbote. Donc azalaki na biso elongo a ntunga ya kosakana te. Na profite mpe na occasion na salue Joli Ntoko dabi, monsieur le président, pourquoi pas Beni Barça ya José Mulumba na Manu Sakombi, 20 ans de métier, Henri Tita Nzambi Maze Nzongo, Lobos na Finlande, vie na biso doyen na Finlande, pourquoi pas Johnny na Finlande, na ye moko Jackman na Lille. En tout cas, nayeke bato baza vraiment ebele batela biso, papa na biso Deo Muzungu na Belgique, Glodi Lukani, Glodi Lukani, mais c'est les Parisiens, pourquoi pas Grâce Kamachi la Parisienne, Igor Makalam aux États-Unis, na Sydney Kandou Safnat Paneya, bango bazara na Dallas, dans le cash permanent, José Dikila, un vrai Parisien, Bogar Moroboy, José Dikila, na ye moko Lisa Queen, vrai chéri na kati ya Angola, Mamaji de Londres, mère Amuna, Mamaji de Londres, napesi yo bambote, mère na ngai, Marlène Son Angol, la Bruxelloise, Marlène Son Angol, napesi yo bagros bisous esika ozali, Nasha Mambimbi, babi une Toulousienne, mobali ya mwasi ya ye moko Nasha Mambimbi, ba mwasi ya papa na biso Dadi, napesi bino mbote depuis Toulouse, pourquoi pas Nadege Liona, Odilo Mampuya, babi mpo olata kitoko, hein? Olata kitoko ya kosaka te, beta tour na numéro 24 na avenue Opala kuna na direction Gambela. En tout cas, ozala desi te, bilamba ya kitoko ya kosaka te. Moi Valita, moi je confirme, hein, pa père na biso Odilon Mampuya, pourquoi pas président Juma Fondation Bonawa Nzambi na père na nga Roger Ndonga le colonisateur, père na ngai Dona Ntsumbu, motema ya mama Licienne, mama ya Leum na Alegria na Yannick. Yannick, napesi yo mbote. Pourquoi pas vie na biso Luison Mbata, napesi yo mbote esika ozali, Yvonne Mabela na kati ya Grèce, na salue mpe ye moko babi le Stemayer, Frank Stemay Disuka. En tout cas, nasepeli vraiment komona yo. Napesi mpe mbote à celui qui était derrière la caméra, Crisco Luvandi, Crisco Luvandi, vrai Joe na temps normal, na ye moko mpe Prince Babia, ve na biso Caps Kapangala, napesi yo mbote esika ozali, Caps Kinkela mpe napesi yo mbote esika ozali. C'est ici vraiment que nous rabaissons le rideau de la porte de notre émission. En tout cas, ciao.